Sa malobolo belanga nini kabolanga na bolingo no nzambo yo Nalandi yo yese Nalati kondimanga wana Na yelo samo Zambe na ngae Nabelela Jésus na ngayo Eyo sawa pinsambo Nalukana na bakomba papa osawa bio Nakokila mona lote nzambe Asa motemelekyo Mangenge pela uta Nabelela Jésus na ngayo Jésus na ngayo Olo na ngayo Papozali wapie Oyo kangaiti Nalilipe mwa mingi papa Olo ya nona ngayo Ah, Jésus Ya nona nga Jésus Abelela Jésus na ngayo Jésus na ngayo Olo na ngayo Papozali wapie Oyo kangaiti Nalilipe mwa mingi papa Olo ya nona ngayo Ah, Jésus Ya nona nga Jésus Mboti na balandi nyonso ya groupe tout terrain ndenge tolobaka un pas d'avance, un pas d'innovation. Oyo laksi ke musala ezo continuer na monde cinématographique et puis théâtral. Vous aurez toujours de films oyo ko sepelisa ba famille et côté ya vraiment société na niveau nyonso boza na ngo bosengi. Donc pour na kolobani ba film ezo continuer toujours kitoko. Tobakisi ba film mususu ya makasi eza vraiment ko édifier ba famille tel que fils unique au tobengi mwana ya likinda vraiment ba surprise eza ebeli na kati vraiment eko édiquer lisusu makasi totele ba film mususu lokola papa batisimo tozomona vraiment papa ya baptême ah kana koloba te botala na kati aprona to il sutoyebani bilongi mais point donc il y a surprise eza na kati ba film wana na film mususu za na kati oyo lobi kisaluki foi ah ba Congo va se retrouver hein mais tibité lobinini alors na bengi bande ko nyoso partout dans le monde France États-Unis Angola partout en Afrique partout aux États-Unis partout en France partout donc bande ko nyoso Europe Amérique vous allez toujours branché na groupe la tout terrain parce que tu es sous na modèle yasika modèle en wezanini to lobinini to lutter contre piraterie to lutter contre piraterie ndenge nini to changer système to ko banda ko tsaba film et bandi à liboso neti premier film bokotala bokomona premier épisode deuxième épisode mais le reste il y a film topé suite il y a film bokomona ngo à partir il y a internet pourquoi ça tout lutter contre piraterie au betika www.lourdproduction.com on retrouve ba film nion sur groupe tout terrain uta yakala o ngana nu piro na bandaka ko jouer te ba film nyonso wana na ya sika nyonso na tangeli bino e kozala na kati o la sike to innover oza na Canada oza les États-Unis oyena juste na carte bleue na yo o kotisi e kokuté o kaka mokie o teli ba film nyonso ya groupe tout terrain parce que ba film nyonso to ko noti sukate za ra de o teli kaka mokie musuku to bomona ke e kozala na kati ya ba CDT ba DVD mais juste internet www.lourdproduction.com bon retrouver ma film nyonso d'extrait nyonso ma film ya l'audia ya groupe tout terrain donc na sengi na bande ko nyonso bolingaka groupe tout terrain o bolingaka Piron Ndombasi ah mama ah photo kanga photo na système nyonso ya malembe
à l'écoute. Na bande ko no so bolingaka ba. Toza ebele groupe tout terrain bolingaka mais souci na biso zanini. Au côté na site, hôtel ba image nyonso e bomba mina kati ya groupe tout terrain. Mais betara www.lourdproduction.com nyonso na kati. Alors na sengi merci na bande ko no so bolingaka biso, confiance bo pesa biso, ba film kitoko ba samra toujours ya ebele. Alors na pesi message na maman Valérie, maman na Manassé. Quand on boye, c'est trop dur. Na motema, et ça sous pas si ma casse kolika dur on a en français. Maman quitte ça motema ko. To mesa na sauce na yo. Pour nous couper ça biso pas si boye. A mesa na sauce na yo. Pardon maman na Manassé, maman Valérie, ngana sengi na bolingo nzambe. Ah maman Valérie. Quitte ça motema na les livres vraiment quitte ça motema parce que tu dans la posa na yo. Bande kono so bolinga biso chance plus qu'un vainqueur na France, to lingi bino mingi, Lorjon Kapinga. Merci pour notre soutien. Partout dans le monde, Diane Boulala, Yolan Maloula, bande ko nyonso vraiment beau dans la confiance à biso, beau ba film et ba série nyonso ba langue nyonso. Plus d'innovation de Trobaki toujours. Donc, contactez le site www.lourdproduction.com. Et puis, ce qui est sûr, est à sécuriser. Carte, tant on compte ici, pas de macambouani, sécurisé. Et ça vraiment sécurisé. Merci de Bandekounia Sobolingaka Bisso. C'était votre capitaine de l'équipe Piron Dombasi. Vraiment tout terrain, toujours en avant. Bandekounia Sobater, Nyosoba Chris, Nyosoba Poto. Merci à vous tous. Metapinga 2 minutes. Willy Mambou, Yasami. Na Mounis Takanisi Poanini. Na Lavani de Lona Pichum Voama. Totongi Yotro. Oba la pembe, baramingite, bande ko nyoso ba vient abiso nyoso ba po, vient abiso Jani bino nyoso comment to bino mingi. Merci, c'est le message du film. Tout sera toujours connecté www.lourdproduction.com. Merci. Je fais la ronde. Je fais la ronde dans les cieux et sur la terre. Alain te Messi Labé. Oza Alain. Yo. Oza Messi Labé na ngate. Yo oza Alain. Oyoki. Nasina lembi. Na bombi ope mingi na lembi. Même ya na ngambe makumba. Na pichu basunga. Bazo tuna nga her nyoso makambo na zo bomba. Na zo bomba na lembi. Fona bimisa na miso batu. Na ende pona mona père supérieur. Niye bise makambo nyonso. Ko mekate. Na loba. Mekate. C'est toi Alain na loba. Oza kuna retard. Oza ka waka mutu mabeli na so mabe bonjour s'il vous plaît père. Oui. Ah bon? Merci. Lobat, Landai au Lobat. Kokete abumi ngai. Te, abumi yo te ya. Iza lokola kuloka. Abomi yo te semeki. Yo mwana mwasi siminjila na ndaku bimi kaka buyi isiko kaipe destination yo ankoni.
destination de ezali ankoni siko nani akulanda kayo na koni wana te semeki abomi binote Buye mubali yango akamatika kama mwana ya muntu amebina mafuka disi. Est-ce que la kabo semeki kokete ya mom dishidi friki dishidi yango keidi nini pona Mandela to pona kanya zo beta makuna alubi de nekendo tele match yango zo sala bino ngai kokete na solo ne bien ya mubali ya keyi isika keyi destination ye izo yibana te mais problème na bino eza nini nga za tata mosi ya kokete avant voyager a solo nanga bina tata mosi tala vie na biso nde tozoleka nango lokola mutu na ofifra na ye alobi ke amema ngai est-ce que ça problème ça pour soki sala ki mwana na yombe lelo lo za kundila mwana ya muntu kamata yepe pesa nzela ke mamolo bananga alubini oyeba mamolo bana tuni ngana za nani pa na yo tikale semeki ngambe uyibi pasi ya kubutati Tika tala koluka ngana ba problème te oyaki libala oyela i contrôle de famille te nazana ngana mbongo te kansi naza kubuta mbula yo ufandi na mubali yo na soki sala ki ngai mbene za kulanisa tata siko yo za nani ndeka mobile nanga to za de ma contrôle na sibinde kuna oteme ndeko na mpia sali mabe azumwana mudinga voyager na nko message désirable yango wana na yibiso yoni siko bana ngo tubote yo iloko nini ya malungo ibango bazo portaka ka ya yo mama ne ese ngwa bota lokwa pondes bana oko ozota charge na bango te mbala suka ese nani na mokili akokani na yo mingi babenga mabanzambe kasi tomonaki te oyo akokaki kokabola mai monene siyo yesu nanga na likolo mpe na se namoni mosusu te nga na sanjo na letola yaya Maman. Oui, moi, moi, soyo. Nalobaki anyata suma kola wati. Kwanza la kana Hervé. Mwana oyo waptibe. Asali. Nzamba pesa un message pour naie. Donné nazo méditer wa. Il a deuxième message nazo. Lobi nazo kiango na négligé. Lelo susu nzamba répéter susu. Pesa un message wana. Nana posa naie. Ah, tata. Tida yao. Obenga naye. Sikoza na posa naye. Ngana yibe pa tibeta. Mwana bato azalaki awa na boya tele makadibanda lokola azalaka na bapielo na akotaka na ndako tata oye olingi komona yawa te pe ezala ta akobenga nango ya mbala moko mwana bato soka akoti kaka omoni ye lokola omonaka soki milimo mabe to mpo omonaka likambo epa mwana bato olingi koyebisa ngai te nga na koluka ti dewa wana solola na pielo po yende ayebi esika auta na yo na benga na kaye na ebaki te nzambe azana mission nini pona ye omona ezali kaka ndenge tomonaka bato kaka ezalaki mpe na ndenge ya mabe te ezalaki na ndenge ya moto ngai en tant que pasteur nazomona bana na ngai nazoreproche bango bachange bazochange te bazwi mpe mwasi kaka lokola bango mpe kaka ezalaki na ndenge ya mabe te mais sikoyo nzambe apesi nga sikoyo message 2 fois pona ye yango sikoyo nazala posa na mona ye. Est-ce que yo yebi toza missionnaire? Kasi to yebi missionnaire ata moto ya liboma akoti awa bolumbu akoyanga ye. Po tango mosusu nzambe ayebi ba plan na ye. Akoti ti ye awa kaka po mosali na nzamba azali awa aya ayeba iloko nini akoki kosala na ye. Mais yo mosali na nzambe missionnaire eketi ye omoni mwana mwasi ya bongo aye mama akoki kozala ta protocole papa na ngai. Mama. Nasi na yoki pesi na bisaki déjà ikambongo ndenge ezalelaki. Hervé. Asi Hervé ngo azana ndako. Bamoni batu baza na porte. Hervé. Kozanga mutu musute. Kozanga na ngai te. Papa. Ya muente. Bundeko. Isengo. Disanga. Bolingo.
Mudingu papa. Dendo Mores. Dendo Mores. Merci beaucoup, Tete. Dendo Mores. Merci, papa. Tuvandi na boli na Nzambe. Merci ya. Maman. Boni ya. Merci. Papa, Umela nini papa? Maite. Dendo Mores. Ameni. Dendo Mores. Ameni. Dendo Mores. Ameni. Via. Papi coquette. Coquette akena Afrique du Sud. Oui, bisinga ite pona nini. Yo ya. Pona nini bolingaka na silika. Yo Pona nini bolingaka na loba. Ngai na lobi na ye. Nakuta nini na mtinga. Oyibisi eloko. Na ebisi eloko te ngai kama na ebi makambo koketa kende kana butu. Nazaki na besoin na yaki na webisa ya awa na mwasi na ye. Après na ngana luka yo na ebisa yo ke no koketa ke Afrique du Sud ba ke na fiancé na ye. Tindi na permission ya nani? Ya nga mtu na tindi yete. Nokula lubaki yango wana mwana ya muntu kokukenda bongo te. Mais soki na tindi pe soki pe na ndimaki ngai na ndimiki akeni. Eza pe na ndenga mabete. Ndenga mabete parce que famille mobimba. Tu vas nous dépendre quand on te moque. Il y a un coquet qui est en Afrique du Sud. Via. Kala na po. Et l'on a fait la rabinoté. Via. Sala attention. Okomi ko douter na ngai. Nazo douter na ote yaya. Maram nyonso za osala ngono. Même na butu, même na moi. Na yeba ngo nyonso. Yaya famille nini yango ezala bongo ata yo moko. Tebi ba famille ebele. Tebi ba famille nyonso pe ezala bongo te bakoza kana moto moko ata osunga bango. To wangani te ya tebi ko sunga pe biso. Eza kwa Claude Matuka papa na Jonathan. Asunga pe famille na ye. Mais na lingi nete ezala kaka yo moko. To chapi bana na biso pe okomba na Via. Yaya. Makamu nyonso yebisa Claude Matuka. Ngai na yebi. Utunga kayete. Biso kutunga ye. Yo ko sama mno Yaya. Yo kutuko. Ko sa mamu grave pona. Kolobate. Lobi na 21h. Otonga ngabino ba lobi na chambre na 21h. Na lubaka likambo sacha fufunde utindi te. Nani? Soki na tengisa futa ifolo mabe ke adazo la kisanini ya komi mona. Kamwana lo repa na kosi makite. Na sengi yo. Awa. Kota na famille bato ba kusala mambo. Pona kutonga nde. Kanso umeli ndo mindeko. Na sanjoli yo na netoli yo. Amen. Bwana yo zadi nzambe. Okay. Idendo Mores. Amen. Vanda na mbodi na Nzambe. Papa, bonne nouvelle. Nouvelle ya nani lisusu? Ya Bendele. Tu sais que ça, papa. Bonne nouvelle. Tu compagnie, papa. Qui Angola? Nana ki Angola. Bendele na moment na zo bino boye aza siko na Lunda. Manager solo? Oui. Akosala eloko moko te. Nandeni? Lokola bozali kosala makambo sans que ngai na yeba. Mais loko moko te le kaka sans que ngai na yeba yango te. Te. Ngai pe. Tina Angola. Yale. Nazo mona kango pe ndenge Te yoka yesu ngata. To yoka na via. Na ndenga mabete. So nzamba so fungola boy. Eza donc asa bezo to pamba mabiso nyonso. Bana na biso to bote, bana na biso. Nzambe lini azo fongola. Olingo meka ngai? Yo lingo meka ngai via. Okomo telemela ngai? Bino nyonso. Sans exception. Ngani na memaka bino. Boza epai na ngai. Toyebi na makulu na yo papa. Oyebi tina eloko. Etondo Meres. Silence. Etondo Meres. Tobota maka. Mwana nyonso amelaka nini ya mama na ye? Mabele. Yango. Etondo Meres. Mwana nyonso azaka na loboko ya nani? Mama na ye na tatini ye. Yango. Bino nyonso oya mela libela mama na ye te nani? Azali te. Ye mo kutu nkolo Yesu ye mo kwamela ya mama mali. Amen. Bino nyonso bozali awa. Ya kukani na yo. Azalite. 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 Pe akotika la kozala. Oya kukani na yo. Tondo Meresi. Azalite. Tondo Meresi. Muntu akukukana na yo. Tusanzoli yo. Amen. Amen, papa. Tunetori yo. Nyonso bosalaka eza na maboko na ngai. Amen. Via.
Via. Etondo Maurice. Etondo Maurice. Mbaye na keba. Asa ini na wewe. Pona kami badi te bino pona kate. Makamto sulu ba. Itali yote mami ndondo. Na lukela ma famille. Azali semekilio. Azali semekilio. Azali muntu ya famille. Etondo Maurice. Azali semekilio. Azali muntu mususu. Mais fallait boyo na kamne na ngalo ba pona mbaye. Non. Etondo Maurice. Me beli mama. Izalaka tele kubalila nayo mwana na ngai papa napesa hilo kwa kumela na yokenda kusumbila papa sukali moko amali mai kaka via tika biloko wana ya mbaye azali mutu mususu te. La fille là Titide okobenge na ngai naza na posa na ye nayebi esika azalaka te wana foto na Pierrot bokovanda na moto bokotambola na ye boyeba esika avandaka te. mama nga nde papa abenganaka awa nga nakanisa peut-être mso aza na molimo mabe peut-être eza su makambo mosusu ya saint esprit azo inspiré papa ndenge wana nakoluka nayeba esika azalaka ndenge. eza un peu bizarre bozo vivre na moto bozaka na bozo seka na bo place avandaka te soki eza mort vivant soki nani bo vivre ndenge voilà pourquoi je vous dis que il faut bosambela ka chaque boza na moto bosambela bosala relation na il faut bosambela po nzambe asutenaka bino ekosala malamu soki bosambeli te ezali mabe soki aza na milimo mabe bongo so aza na marque de la bête 666 bosala nini. Bonsoir à tous. Bonsoir, pasteur. Ndongo kanisaka. Bibi elobi na biso tele sali est individuel. Pourquoi vous continuez yo na ndenge na yo? Écoute, la fille a dit. Tu peux me l'amener ce soir? J'ai un message pour elle. Papa. Bato baki uyamba lilo ezandi Patricia Andoni oya Londres. Ce qui m'a solo ya sommet et puis natiti qui foani. C'est pas Tide c'est la fille au Benganakawa. Oui, yende nazana posa nae parce que nazana message nae. Yo, kende ko lukatide. Esika vanda. Sûrement yebi esika vanda. Sûrement na yebi tete. Nazoke yebi tina nazana. Obandaki bien. Nazoke ne luka. Obate sûrement te pourtant na olia papa na olinga iti. Na omekane na tala. Mais pona luka. Oh ya na lobi no yokite. Na bina yoki maman me fona luka. Salo tata. Nous avons le bilo ba lo zo ba monga na tutuka. Papa boy Pierrot so accéléré diversa kangi na mutu. Pinise comme une ngwa. Yo. Yes abo moi. To bana te papa. Mo kumba to mema. Falaise. Depuis le matin, qu'est-ce qui ne va pas? La comprendre, c'est que si la femme qui nous tombe à l'élo, nous avons quand ça papa n'engaille. Tout d'abord, avant ma raisonnement, je n'ai pas solo moko. Na Kinshasa, na Congo, na bisa qui bien que bolingo yanga no isa ya pas mentir. Donc pour ça nous autres, oui bien sûr ça arrive à tout le monde, mais tous ça va chrétien. Pourquoi on est chrétien, c'est que yo automatiquement comme chrétien. Faut que l'on ait norme nous sommes des singles, hein chérie. Et je t'aime du vrai. Ma ramie son à ton salaire, d'accord? Pour une cassie et puis ça va bien. Non, quand c'est juste papa, les noticaï, les noticaï famille nanga, maman nanga, bandeko nanga. Je les envoie nazolia nangai, naza bien, mais soki nalie frite nakantini papa nangai parce que nga to nazali na Kinshasa ebande koarrive même 4 à 5 jours famille nanga momba tozolia te. C'est pas vrai. Nkonga na olakisa bandeko nanga okolela okondima te comment tokozala basi kitoko bongo mais so na bina betelo nyonso ya vi na biso ondima te basi kitoko lokola biso tokozala na réalité ya bongo ndenge na famille biso toza 5 papa bota biso bana mibale na basi misato ya kitoko alors mais eza pasi kobeta so famille na ngai esalanga mpenza pasi makambo tozala nango na famille na nga yango nde esalaki ngai nakoma mwasi ya nzela nakoma ndumba
mosala onakana même pas na vie nanga ke kotika mosala regarde nakanisa natanga na vie nanga so tali famille nanga toyebi ata bande lekole nde ezalaka te nakomi koapprendre ata makambo na vie. Chérie, s'il te plaît. Ok, d'accord. Ok, regarde, coquette, écoute-moi, regarde-moi bien. Regarde, très bien. Nena Zabouya, alingaka yoka ndingo sa. Ok? Mutu asalaka mutu eza nzambe, classe mutu asalaka mutu te. Tu n'as jamais vu mutu atangi classe azangi pe musala ti akoli pe akufi pauvre. Ya mutu eza ondimana oyo nga na yeli yo. C'est Jésus-Christ. Ma chérie, je t'aime du vrai. Ok? Mon père. Dès que tokozonga nakoluka nini na sala pour liboro. D'accord? Je te promets. C'est canon. S'il te plaît, c'est canon. C'est ca. Ozo c'est caté. Je vais te voir sourire. Vas-y, c'est comme bouquet. Il me semble que tu m'aimes vraiment? Moi aussi je t'aime, ça va? Ne pleure plus. Nzambe ensemble. Oui, papa. Ah ok, biso tu as des passages, mais molimo na Nzambe kambi biso parce que tu as une journée d'évangélisation dans l'église à ACK, mais pendant que tu as dans les cas Zamba communiquer sur quelque chose spontanément, seulement comme ça. Les tomoni to kota to sola. Si on peut mettre biso to sola tamuke, même pendant 5 minutes, kolo sola de la part du Seigneur, on a matché biso na mutema. Ce qui n'a landi madame Ozolo que Zamba communiquer ou que sola na ngai. Oui, parce que le mot est hasard dépend Zambé, donc j'ai ça une conviction que le Seigneur a quelque chose à te dire. Ok, nazo kayo. Tu vois quand biso sambelata pour quelque temps tu invité pour un Zambé à l'obéla biso. Ok. Donc, même ce monde-là. Seigneur, merci aux Amala Mukolo. Bible était et le comme côté Zakaza Libosonayo. Nous voulons que ta présence ait guidé Bisson Kolo. Tout ce qui ne t'appartient pas, n'a combo na Jésus à la sans effet. La Bible dit, Bipai Boniati et Pessamil Bino. Kamba Bisso par ton Saint-Esprit. Papa, pendant que tu es ensemble là, on peut communiquer quelque chose. Aux Amakamo, ils ont monté Manayo, mais au partage na Mutute. Mais autres Tungisayo. Mais tu te dis comment tu peux avoir cette solution. Mais tu peux soloba amen parce que Nzambe azana yo. Amen. Amen. Tala atundi ndako ya bantu tala musala so mikolo ndako mikolo tala ilongi jebi yangu yopi na fulari oyo za kuchabele sapi uza kumuna moyo na kati ya ndako te mudunge zadi kisha nani Batumi ndaku ni shiko inani atelimine se azo telaka winda ilongi yije uza kuyaya kulemba boye idingi kulakisani bayibi yo mpedi susu na nzela ebuna pala ni uzafula ngaite isalimi lubanda nupala sobutu kuna batu baza nati yango modeli yo kanisi na tini yo kanisi sokozo sala kama tufumande usala nini kama ta o kama te okuzoka shanguni tufuma bezo kiti sana nunani yo lubanda musila ngana za kumuna makambo nyoso za kuleka nde ngana kuya kubela tension kuna na la sensibilisation balubi kiti sana nunani balubi nani za kukitisa uya kuvwandila lubanda nungana kenda kusuma babilo kwenda kuko raisoni nazo mona ka figiri ne yo zo sala kama kila simu lubila bantu soki likambwisa ndi tempi tu vwanda uza uyoka ezali ni na bongo te na kena agence na zwi na ngapi mbongo to yo sulula na ya mema kambo lobi alubi basi mama papa lobini ya grand frère lobini mbongo yango ezambo tala ka muntu nini uza kupesa boni ko ile nani azila na place bo wela mbongo bo wela de molima mwana tape molima mwana na suicide ya bendele voici ta paix et moi mon mère tu me donnes à mon mère oui c'est moi mon mère pourquoi pas donner à mon mère tu m'as donné à mon mère ah oui ça muntu moko bino mibalete papa thank you kana solina ya mama ya bendela za bien te ezadi moloidi kasi abaka tanga mama eza bongo te ya lobi chaque fois soki alali azolota ka eloko moko azolota soki ekeko
akozwa mbongo so akangisi mbongo abombi mbongo na tongo na mbongo ezate mbongo ebungi. Oh! Pona nini? Papa ngana oyeba ndeni. Abi mikolo kakekiko so abombi mbongo ebungi. Baninga ba osoma kamne ba otinde ba mbongo boyo ye mbongo azosimba mbongo na maboko te. Ah! Basa kuyiba wana kulimwa ndenge nini? Nani kuna kota? Nzamba azotelesanga makambo ebele mpona ntina na vi na yo. Nazomona molimo na Nzambe oyebisa ngai tozalaki diama baotelesanga mbujimai molimo na Nzambe oyebisa ngai bande kosimba diama amona diama na maboko na yo. Alors molimo na Nzambe ezokommunike nga ke onde kosimba mbongo ebele na mosala diama mozo comprendre te comment misolo nyonso wana ekauki. Et puis molimo na Nzambe eke mosika mpona koloba ke mwasi oza na ye abotaka na ye. Il y a un problème qui s'est présenté, ma botanie s'arrêta. Même yo moko zo comprendre te. Mais Nzambe a révélé des choses à Nesengo parce que à l'obélio, tant on a révélé tout ce qui est révélé est condamné. Et puis molimo na Nzambe zo bakisa lisusu oh Seigneur que il y a un problème na niveau ya belle famille na yo. Famille moi si na yo, il y a un esprit, il y a domination, il y a contrôle. To abomba chabusho. O ezo contrôler ma kasi. Mais Nzambe a bisanga c'est là. Parce que quand même qu'on perdre vie, mais Nzamba veut bisanga le beau connaisseur likolo na yo. Mais simplement ceux qui ont quand même dans Nzambe, Hollandais c'est là en colomi pesi na mabondeli, nazomo na sima mikolo ao. Ata to kutanité mais gotika la kolobama. Ata numéro na biso robengo. Mais na invité au cas que oluka Nzambe, biso toza ba frère ACK. Vraiment nazo ko invité yo na église na biso ACK mavungude. Alors Bible zolo ba corps Seigneur qui sera sauvé toi et ta famille. Nzamba zo bisango za na fardeau ya ko délivrer même le bota na yo. Alors nazo invité yo oya to approfondir sous connaissance et Nzamba osunga dans la vie. Boba amen na kombo na Jésus Christ. Amen papa. Vraiment au moken ko la chaki biso na cœur yango tonga to ebisa yo. Papa amen. Amen amen. Papa ozata na likambo moko yo. Otapa côté ezata mon côté. Te ko bosa na te ngate mukina zo lokumu wana mais lokumu eza Nzambe. Parce que c'est Dieu qui sonde les cœurs et les reins. Donc, il sait qu'il faut faire journal et l'eau, tant aux autres cas là. Je vais péter dans la chambre là. Le bilan Zambé ne va pas mal. Papa, Nazata ne loko na goko lobate. Ce qui ko benga kajomona wani mema. Amen. Kajomona. Mulami mwempe. Utuma kungende chameme. Mui mancha kuti bantu bonsi yeko ngawula lelwe ka papa Nzambe ne mtazo tambula nayo nazane loko te nazane loko koloba te ko mulami muimpe udimwa kungendesha lelo atambusi tipo komiawa na peta ta transport hey papa tout ça na transport ngana on préférer mon wana au putain pour la mercredi pour la prière. Là, c'est qu'à photo tout à l'heure. Mais si on a fait un message dans le ici, merci beaucoup. Attends, grâce au lobby, c'est ma fond numéro 2. Ma fond numéro 2, dans le bandal. Si la commune à bandal. Donc, pour y avoir un petit peu assez grave. Vraiment, pour approfondir ces connaissances, là, au professionnel. Bonjour papa, bonjour maman. Bonjour papa, vous avez comment tout? Maman, Kota yako. Ok. Merci. Mets-toi à soi. Ok, merci. Voilà d'abord. Yo sa nini ah? Oyo luka nini ah? Omoni ngandi na za boy ko na za amuta pasi na ndimi. Me na ko linga mutai milenga tina po wala te. Yo papa bina benga ngai. Papa bina benga na misa bat. Yo za wala te. Siko yo luka ni ah. Tema bime pa, tema bime ndo na biso. Pio pardon, donc respecter ma parole ngai. Bima na boy na Simon na to bima na pio na boy bima. Mama bima na boy na so molet. Bima bima. On a za posa na bima na boy na ngai. Bima ka bote na miso ya mupai. Bima na ye na boy. Tide. Papa. Odingo yukisanga teni yo. Kala na piste okuboza muninga ikutala upe busulula likambo busulula ndenge ya malembe papa kumona mpasite kusana nayo papa yo za kupusanila nini biso tukenda totika bango bana basulula yaka tukota yaka tukota tika bango basulula yaka papa kota certes est-ce que vous comprenez le moko hein? Je sais pas, attends, je sais pas, papa et maman va se comprendre parce que mon on dirait peut-être que
c'est bon, au Bolinga, oui, au Lingati, dans un mais papa, ça pour ça. Est-ce que tu comprends au moins que au Tiba prière, c'est important pour toi? Hein? Partout, tout nous même, il y a frère, papa Douglas Lee, quoi. Dans moi, c'était maman Sylvie Kalambaï. Et bah, aussi pour tout, bah, Kinshasa fait tout ça la retraite parce que bah, les cas de prière. Mais équipe, on a tout perdre. Pourquoi? Pourquoi tout perdre prière? Mais bah, prière, ils bien. Zonga, tout ça, bah, prière. Papa, ça, vraiment, c'est très important, idée. Pour Nakatam, si tu n'es pas pauvre, aux riches, l'eau, la moutonnière. Et Nanzambi d'abord, pauvre, à la gâté. Papa, ça, c'est très important. Tout Kende, tu continues vision à Bissot. Au moins, dans mon kilio. Ba riche bazali ba pauvre pe bazali le quoi nga naza nga pauvre fille yebisa papa ali bosana na oyati bosana na oya na ngati na boy afinga nga lisu pour la deuxième fois et ça nga passe à blesser nga na bona ngai et en plus l'église est belle na Kinshasa. S'il te plaît non tout le monde on a vu déjà que et pas Nzambe riche pauvre parce que chose nous andengi moko on se perd de vision na yo hein. Tu n'es pas pauvre. Tous nous sommes des riches dans la Bible, c'est écrit. Ok? Mais il ne faut pas pleurer, s'il te plaît. S'il te plaît. Certidé, s'il te plaît. Pardon, maman, ça, papa, s'il te plaît. Ok? S'il te plaît, il y a une blessure. Il y a un message, papa, Tindi m'a payé. S'il te plaît. Ok, non, il y a des pardons. S'il te plaît, pardon. Ok, des pardons. Blessé son thème à la gâte, non, il y a des pardons. Mais tu vas là, assurément, tu vas là pour la ok? Parce que le couteau, vous l'avez dit. Moi, je pars, mais tu sais, s'il te plaît. Ok. Je vois tout ce qui se passe. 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 Ridendo Morex. Ridendo Morex. Ridendo Morex. Ridendo, ouvre-moi les oreilles. Ouvre-moi les oreilles. Ridendo. Monsieur l'abbé là, qu'est-ce qui se passe? Moi je pensais que vous étiez à l'église.
Et vous, vous êtes là, encore dans ces pratiques-là, monsieur l'abbé Alain. Monsieur l'abbé Alain. Monsieur l'abbé Alain. Tu sais que tu ne fais plus la fierté de notre église catholique. Non. Dis-moi ce que tu fais avec ce jeune homme ici. Prends-le. Prends-le. Seigneur Jésus, par ce pouvoir que toi seul tu m'as conféré, je m'en vais maintenant neutraliser toute puissance qui a été mise dans ce jeune homme. Au nom puissant de Jésus, libérez. Alléluia. Libérez-le parce qu'il est venu pour servir le Seigneur Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Maintenant, je réclame, par ce sang qui a coulé sous la croix de Golgotha, que l'âme te revienne. Que l'âme te revienne. Mais... Attends, passe par ici. Passe par ici. C'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Tu étais où? Monsieur l'abbé Alain, je demande à mon Dieu de te donner ta part. Personne pour toi et pour toi l'univers. Et ta parole a tout créé dans les cieux, sur la terre, sous la terre. Tout est soumis à ton nom. Il n'y a point, il n'y a point dans les cieux, sur la terre. À qui pourrait yende soka pesite kana kopiate ongo soit yo zangi bandeku ngane zangi mais c'est la belle qui se passe tuza bantu tuza kumona pasi biso nyo tuza kuluka mbongo aza kumona kaka nde bantu baza kudependre na ye papi mafungu kuna tanga tinga kimbongo bomba kyango yeye baki nani yibaki bona komi kisikira kana koma bakanje ko to yesu ko lombange ngai labe azalaka mutu ya kimya bantu tangu baza kuyana nda kwenzamini baza kutala labe balobi oyo mutu ya nzambye oyo azali mu Kristo kasi labe na bino aleki tuluka isika moko ya madidi yero kanisa kaka lokola biro na yemo ko zaka na spirit tuluka isika moko lusaku bane penzo beta beta biso peli penzo bana nini biso petu sepelate Sujata! Bibi meni wapi na bibi meni Sujata! Katika usana boy. Mama. Zira na kwa kaminyo. Zira. Papa. Yaka tena. Sujata. Lokumu na Kristo na Yesu. Lokola mwasi na libala. Lokola Yesu. Nangana poemba nanya kokani na yo ya namba ya Yesu ya namba ya Yesu ya namba ya Yesu kamwe atambola likolo na mai atelemisa monge makasi Yesu yo mozuzu te
atambola likolo na mai atelemisa monge makasi yesu oyo osusu te mama mama molobeli nanga mama nde mobatela libota nanga mama elika nanga kwikwi papa nalubiyaka nalubie bana oyo bawutaki congo oyo tuyambaki awo baza wapi ibende comportement bango mo se comporter na ndako papa malgré toza na Angola nga naza intellectuel nazoyebela bango malembe naoyebela bango nalubie kwikwi uyebi awa biso na ngula tulubaka kana pesuwa vida day desha so distansaro kana trabali kangu baninga bawuti mboka mususu baye bakomea mboko ya ngula mubima mutu ayambaka batu malamu izaka kanga ili yanzi desha so distansaro tika kulanda kama kambi ya batu kwikwi baye ale sente biso tokondaka bondi yavo ndengo ye kukuta ngawa nazugangire ye kaka pona kukipe makambu ya batu papa aki Angola tulubaka na ngula kana pesoa vida day desha so problema du pesoa ye alingi kulanda makambu ya batu tina suka ngana lubine ye mboko imubimba soki batu bawuti wapi bakoma kaka ipana ngali yanzi puba yebi nazalaka na boboto papa tera moni tiba bayele ben intimidation na bangwa ngande la jana je richandako te solo le vérité à comprendre nga bien te na Cédric papi kakola ndako oui problème là tu vas petit na biso Jean Paul malgré te foutre la femme mais petit na biso c'est kalombo uninga na bino wana pe asa kaka bulembu travailler qui trop papa il faut comprendre ya alingi kaka kulala lala ya problème bendele yaka kile jibie boshale kile jibie tie papa ya ndeni yozola la beaucoup ya oyo eza ngole fuku lubaka na muninga tangu ye na mbuka bapaya fuku biso balubaka mettre force à travailler pour buscar son dîner bondi ya papa bondi ya vo masa yo bi bien que tant natika ko na yo biso que non obongama pour tout quitter terrain mais yo zo continuer ko lala zwa jet Joaje ye bisaka ya tu makasi tika ki fene joaje ni niveau la manifester fatigue ça nini yango yana yo pardon papa excusez pardon bakomisa basi nyonso ya Angola ya bango kaka munoko ne yo papa lelo kala bok mais rigen alobi ozo sola te yango alobi boye azelaki biso tokende biso mbale po tokutana ye mais yango na kokende te tika babilo ozosala bafatigue makasi yaya yana obule fort na kini atande na tika kini na tika famille mobulu na obule na bengisa petit na manager na mamboko mais osimba te petit de hotel obenga tout à l'heure mais na tinda ta mo eloko kota famille kuna ezate la vie na ngapena boyka banana ya fanda na pardon fanda na vie na ngapena boy vie na ngapena fanda na ya oyebi elo mona oyebisa yo mboka oyo toyaki oyo eza mboka na biso te toyaki na mbuka opo toluka to gagner vie kolobanga te non pona ya Yesu je dis ya Yesu pardon kolobanga ngai te na boyi ngai ya Yesu na boyi na ngai nga na yebite nga so na za Jezabel to na za nani écoute-moi na boyi est-ce que que toi dans magasin et que bato belé vas vendre ande bazo tala tala biso et après écoute-moi nous expliquer bango peut-être que parmi Mindela na bien on a mona écoute-moi très bien s'il te plaît écoute-moi na écoutez très bien nani sala choix to ke na guichet na fouti bon on va mais c'est tika na sa shopping na nga moko na sengelo te OK j'ai une surprise pour toi yelo vede lo sambo no samba yo kakiango ta prière ils ont les fouti non. Et c'est aujourd'hui que tu sauras que
que la personne qui se trouve devant toi a l'acheté. Je suis un homme. Nandé, non, compris. Na sala qui surprise ya otinda mbongo libala na famille na famille na ngekende déjà libota na batika kimbongo. Donc maintenant on peut faire nyonso ko senga ngai. Nuit de noces na biso ezali. Ko banga bongo te. Bali. Alors ce que nous va senga ko sala musiko. Vas-y. Lubimba mukalenga uba kulombe adora sutumbi mukalenga wa isalele wakatupa mudimu mwipe tuwezele bimpedi wakatupa chani chipeji cha kuimba misambo tongo wanza no ezalaka te toza biso mibale na ndako moto misato aza te roki pardon na bolingo ya nzambe fuila luse ndenge olobaka papa pesanga mbongo roki toza deux personnes na ndako troisième personne akoti te mbongo boklimo ekende roki nasoki omoka lobi zala na mawako roki nasoki omokaka lobi roki falo ozela te eza ata une semaine mpo oyibango ko boni moyibi makasi boyiko boni mobali molai lokola yo moyibi ko roke bimiselanga mbongo pardon yaya pardon na bolingo ya nzambe bakoboma ngai roke est-ce que yo oyebi mwana naza mwana nani tudu munanga nchini yaya lekela nto yaya tika omoni lelo makambo wana ya tiana na eza te naza na besoin elike yaya mwana na nga te ngai vie moto mpo na ngai bibisa mwana te mwana sundiaka yaya akoboma ngai mwasi neka kolianga batiaka na nzumba lambi ngai bato bayebi dejake libala ekozala samedi papa pardon c'est que nazo comprendre que okomi koloba ke ngai nakoti na ndako eza ndako oyo mumwani même bwela mozubu na zimbong oyo euti epa bandeko na yo na ye seke na yibi yo ozomona ndeke lukula papa ndeke asesuni na mama nazoluba ozomona ndeke ndeke tofandi iloko isalemi koketi merci lebe merci lebe nzambe motika komitungisa mapamba isamadini uzalisa kobenisa bato lokola bakulutu porto tala na kote ya misiki Angèle Longo bauta kuna musika mpona libala ya kokete bengisila ngai kabose aya kubetela biso nde kanga bilaku ya libala wana ya kokete ekosala mate uzakuluba boyi mpona nini kopa mbongo wana boza kokanisa okozwa ngo soki moke te vi abiangaki na telefone bongo zepa ya vi ababiangi na telefone ya papa baza na nzila yaya boza na miso ya kumona ko bozomona te toza komona ngo kelele tozomona te juste eza nini tozomona kati ndini moi ive ya biangi alubi na nga ndeke yaya ndenge eza boyi tozoyaka te nazoyaka ni mbongo parce que bango kokete na mobali na ye batindaki mbongo yango wana mbongo mpe ekweki na maboko ya via ridendo morex amen papa via na mobali na ye basakani na biso na ndenge nini me bayebi ngai te na ndenge nini bazwi mbongo wana baleya na ndenge nini yango nayebisaki yo jour tozalaki na ndako kena nayebisaki via mobali na yo asedi nini papa likambo yango namonaki yango deja kala mbongo ya kokete ya libala mobali wana yibia wana pinze ekomi likambo mosusu nayebi via na makambo mabe mpo na kubuta nde abutaka te kansi mbongo akomisaka wana bandakala makambo yo yebi na yo via biayakusala bongo te wana nde mpo na koyiba yibi te mpo na koyiba ndayibi te mpo na koyiba ndayibi
kubuta ndaku tekansi nazosala fitiri tika no papa makambo wana yo peuza undilo ya divia tevia kukuiba mbo yaka kuvuanda dikambo ya mwane kusala yaka tuvuanda merci le bé tala papa l'entre nous bozala miso bozomona te oyo peut-être to mundi papa tete mundi via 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 kuvuanda wapi via via yaka na mimi tu yamba muntu wao oyo ngane zo yuka via bazile bakama taki kuvuanda sakane uzakuyana mawa bwe bwana ovanda te tika baba ngaba jete ukuzwa kata bino moko semek via koloba mingi te monsieur où est l'argent papa nangai mwana mais via yuzo kamata mbongo ya bantu ekubima komi pa mubadi na ondeni semeki na ngai mbongo lobi yaki toke na agence tozwi mbongo na ye nango na ndako toyokai na mobali na ngai na ntongo tokoya mpona kotikela bino mbongo po tosala programme nde toyemba babokilo nzambe semeki na ngai na terminaison nyonso oza kolubisa tobimi te na mobali na ngai manager via vraiment oye ozosassocie na bandeko no nyonso olobi ke ngai na koko yibombongo ngai na koko zwa mbongo via obotoli ngai kisi epa na bino ngai na koko yiba mbongo ngai rock ngai roko sumbu na koko yiba mbongo kala ndungu mama tozana monsieur l'abbé awa akoko tala ta alobika ngai na tongo nalobi nakende kozwa mbongo esika toceti ngai na mobali na yo tokimi te bana mbongo yaki lobi moto abimaki te eloko elekela ngai mbongo mama eske buza kuyeba nde lupango eza na bato asongisi balokateri nyonso bayebike samedi bakoya kumela uza kumona batulu baza kubeta kuna baza kusala sambla nete eza kulanga makambo eza via rock bof rock koloba bof rock koloba bof ezosuka sipena eloko nyonso nga na koko yiba yo te eloko yo moni okosambwisa ngai monsieur l'abbé mama tozana monsieur l'abbé akope kokata makambo oyo tobimi na yo te tobimi te ok écoutez-moi s'il vous plaît écoutez-moi s'il vous plaît yaya tika bidon écoutez-moi s'il vous plaît yaya écoutez-moi ezalaki soku badi yo kumena mai kimemwa kengini moye kimemwa kengini moye eloko ezosala moyo oyo azoloba moyo ni tata ndike ni mama ko yo azoloba maka tete yule ni bandi monsieur l'abbé oza mutu ya nzambe okokotala makambo te okokotala te maintenant toyokana bien en tant que responsable spirituel de cette famille moto aloba su te en tant que responsable spirituel, je dis bien, responsable spirituel, Ridendo Morex. Amen. Ridendo Morex. Amen. Bof, Ridendo Morex, c'est un problème. Problème est ma case, c'est il y a des camembons aux anneaux. Bon frère, Tika Mounoko, vous êtes un voleur. Mubadi ya boya kupesa ngai na ndako na tunio entre biso mibale owangani rock omoni nde yana biso confirmer boy yana biso lobaka jamais les kamalukuta et puis oh ya lobaka yango nde ça me pesa ka vrai nzamba révéler qui avant papa nakanisaki ke na yo mosali ya nzambe okoko trouver solution mais confiance eza lisusu te mwa bana sikaka ilongone mambane di mama ndike di tata ndichange yo convo mema yenda maloba kuna ubende ye mobana via wani tala bibisa mbongo na malebe bibisa mbongo kushaka lelo kate via wani manager mambana na libabelelo saka na ngati na kubamba mulangi mbongo malonga kuti yango muyibe tata mobimba babe muyibe na balabala ngoko msaka ngai omoni nga référence miyibe na longa ngo pe na père ali buyoka na bino mibale awa na kuti ya ndako soki na bimi nakuta mbongo ya mwana na likola mais soki te lelo yo na yo muluba na yo bumanga monsieur l'abbé na yo pe papa na nga voleur
Sonia, Rocky, Sonia, Sonia, nakokosala eloko nini yaya pardon yo moto mona yaya mbongo wana ezaka na wapi to asi alie papa seke wapi mbani yaya na wuti kusuba mbongo wana mobali na yo azali na projet makasi na wuti kusuba mobali akeye yaya via uzaleki na ngai mbongo ya koketi azali makila na ngai na bote ine mutu te na shangisi mutu koketi ndenga yo wala mbongo ni ye mbali ni ngapona lia soko mbongo mone ngane yo na mubali ne tukuyuka de yaya komi tungisa mate weza na ndao pesi le be tungisa mate mbongo wana eza sute mbongo wana nazoloba boye nazomona wana ezokende transit na transit elongo na maboko ya mutu te lekomi na maboko batransit bojo salaka ezokendaka na bazansi na ba FMI to ezokendaka ipaye banani to ezokendaka na azansi via mondongo vandi bola epa mobali no ozonga sute otikali awa libela soko otie tembe zonga ritendo moris ridendo moris pardon moni ngai banda tobanana na rock nano ayiba te nono yokata bato baloba na balabala te eloko ezolekela ngai rock ayiba mbongo na ndako mokolo okola koyiba ngai mpe kaleka ta priere moko osalelingaki soki nayibi bamona ngai te ata nayibi na limwe kaka wana surprise bamoni ngai te pa rock nayebi te motu bokomona elongi meya motema te okende koyiba tie pa paste chéribin mais tout oyo okende oyiba na zan mobimba ekobeta yo mais mpo na ngai okovimba te okozoka te edondo mores via tikala tikelo bakoyiba mpe nde ezalaka mfuti mais so nayibi nga moka na bengaka nayibi twani donc ne sois pas na te poti po na nini raison za nini okosambela sikoyo ozobrise esprit ya blocage ya libota na yo ya mobali na yo ya mwasi na yo ya kobeta na moko esprit de contrôle, ouais contrôle la vie na yo, et contrôle les bottes na yo. Et ça la caméra, on va tiens les bottes na yo et tellement. C'est pour ça les caméra on est ici ma groupe. Caméra on est sur la film na bino. Comme on a bino, caméra on est sur esprit de contrôle. Chasser, repousser au nom de Jésus. Ouais ça. Na dit qu'on repousser dans le nom de Jésus. Na dit qu'on ouais ça. Sois chassé, esprit de contrôle. Toujours l'attitude de prière. Toujours une attaque. Toujours plus encore. Esprit de chômage. Esprit ya kotula. Vous savez que vous va tout là. Vous n'avez pas de bisalate. Vous avez un masque de vieillesse. Vous avez besoin de au nom de Jésus.
na sincère na bomoi na ngai na bomoi na ngai nzambo tomona ngai totikima yesu yo mpona butu ntango akonala ngai to motomi akokanisa basi na ngai yo abituli mokili komplike bato tolela tomotuka na butu maini na ngai yo baelesimi motima na bila motokila mokili akata likambo na ngai yo Osawape, sembola loboko na yo. Osawape, sembola loboko na yo. Ya Yesu tika mokumisa kokufela maputu na masumo. Na masumo. Ndima vraiment komona mwenge bela komona pasi na bokwa bapagano okutokosima mwana ntamoke mosabina liso na kolo pika pende ekosuka wateo elombe nanga kotelema ye aini nanga botuna mana suka pina likamba mardoshe moyuda ye botunenga migolata suka piboso elenge davidi na nzamba bomoyo esipi tunakulandaka israela mamona na basuka wapyo baye balukaka kufa daniel na libulu akosi bango moko basuka wapyo yoka nzambe na aseka akotelema ye akokunela konfisi kokotala mambo mengi nanga pula shapeza na ngambo nanga Osawape, sembola loboko na yo. Osawape, sembola loboko na yo. Ambote kuluka ule yanulaka na tala tangwa pasto oye mundisaka mitimi kulila ozambi na ngayo abila yundege ninyo elome osawa elome telemata na tangwa pokwa narabailanga batelemi longola moto moko koluka pasi Papa, bonsoir la chef à la répétition. banda koleka me nzembo boyebi elobelinga mingi efortifie motema na ngai epesi ngai sagesse molongo na nzambe alobi nakotaka awa soki moye ezali na banda okuye na bino ebongo wapi mwana moke boye akodika na bandala apparemment oza na problème c'est comme ça eza baproblème c'est nia mona pasteur biso tocontinue répétition Qu'est-ce que moi, parce que c'est comme tu fais l'accès mieux pas papa. Ça va, c'est non, c'est pas un problème. Allez, parle, va. C'est mon amour. Amen.
Amen. Amen. Allez, tout dimanche, ça m'a bon en dame. Tout dimanche, ça m'a bon en dame, dame assisté ce dimanche. Amen. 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 Maintenant, nous allons pour la lélo, ce qui a pour la mercredi, pour vous s'arrêter, par réunion, le maman pour vous s'arrêter, alors, pour vous faire dimanche, la répétition samedi, vous arrêtez, à tout le dimanche. Allez, que Dieu vous bénisse. Amen. Bonjour, ma sœur. Oh Seigneur, merci. Bonjour. Je loue ton Saint-Nom, Seigneur, il n'y a que toi. Sans toi, nous ne sommes rien. Ma sœur, nous avons tout ma castani kamona yo. Apesi un message ndenge di kamona yo. Mais na kumisi mususu monene na ye. Tombolo kitabo konzina ye komona ke ndenge atindi otiyo moko ya awa na sipo. Ma sœur ndenge boza boye. Boza boye. Frère yaka. Non. Boza kaka boye na libota. Leki na mna suka ya mobile. Bolike moko za na Angola. Ya mobile yana biso liposa za na Angola. Après ngai o alandi ngai ya mwasi ya za na Afrique du Sud. Après ngai na leki na biso muso ya mobile ya za mwa suka biso. Voilà, Nzambe atali singa makambo ya libota na bino nyonso. Na yango na kolinga ke bomemelanga ndeko na bino mobali watika na ndako wana. Makambo eze bele sima na bino. Na libo memelanga ye, est-ce que ko permettre to sala na bino mabondeli awa na itonga? Mais zate papa, mais zana. Mais pona ndeko na biso mobali ya za na mwa makambo na ye. Mais to yi bisa. Vraiment na lingi boyela ngaye. Yo pe frère. Nzamba tal singa tia beaucoup de choses na sima na yo, hein. Oza étoile, Nzambe atie étoile moko na kati na yo, mais baza ko étouffer yango ba étouffer makasi. Alors que famille ba kolinga pona oya tozala na prière na église. Merci vraiment. Na yango bozala wana na bondela na pona bino. Aba bozonga na bondela pona bino. Boyina ndaka Nzambe bozonga boyete. Amasia wanywe lutelele wanywe lutelele lutelele wanywe lutelele wanaku kimbila masia olutelele wanywe lutelele lutelele wanywe lutelele unyine idila makuye kimbila masia Papa. Papa. Attends, oui. N'est-ce pas télémité? Nabi, elle a un bien bino. Nalubie. Zelaka nanupe mutu. Oni nini biloko ya bono? Naletanga. Nalubie. Uyebi butumo conseil nino inga nazo kamata nazo pesa. Papa, mbimbe lo bien. Mikitisha mbondo tombola. Ngana nazulu bana yo ku négliger ka mutu na vite. Ngana buta bino mwasi nanga azalaka mutu ya Congo. Uyebi yangu te. Pedo yusko kanisani. Ndoko ba shukubo. Oblio Didier Machel a otone.
faut que ça moi Eh. C'est pas que ça doit mboka o to ba paya ali komone la. Papa. Yo poza mutamboka na. Kulanda ka yete. Yo pa mutamboka na. Papa boma moto. Conseil na zupesa yo butu moyo zuyoka. Mbongo tofuta ka. Ulia ngote? Non. Libumo yo, sur le commune à niveau yo. Comment expliquer ce qu'on va banding na tala? Bible lo bien. Dieu créé l'homme à son image. Na j'ai image en Nzambe. Kofi na ngate na image ya mwe Nzambe za usema pa. Kao. Show up. Papa, kulanda yete. Azara leki. Yeah, na leki no. Ngambo. Zwa. Kama tesi koi. Oya nene. Ya yo na pesi yo zwa, na taka. Yo je la bien. Elle est muninga ni mushoje. Dawe muninga no. Plaisir bien. Leo. Vena mo boger. Zela, yom to sola na bien. Mususu bovanda meto bien. Quand tali ça va effectivement. Openga sentiment non tali ça. Non mbenge viens. Elle m'envoie les chercher les cellules. Parce que mbimbe lo ba se touche ba shiba. Atana lo ba bona jo ba to kushuka wapi na ba. Uyebi mukolo ibukoma kawa mukola liboso. Uyebi conseil nini na lubaka na bino ona moko yo iluka ka bato ibaza ba courage o ina portugais to lubaka courage foko lubaka na muninga na yo awa fo courage soko mona ka lukola papa oyo arme lourd suka zutika mboka Kongo zukota na mboka bapaya pona nini pona kuluka bino pe mutiki Kongo buyawa pona kuluka ngape lelo papa lianzi na kuki kutika ngula na kena mboka mususu pona kuluka funa chama sika ya pema jour musuba to kena kwin vraiment la saka ye kulala ka boisa mabe mwana mubala kuki kulala na ya damis tilikan musuko ko yela ngake na kene kin ko musupe na ya damis mana kin na lubi yo umema ye na kin lelo tele musala deka na kata kisasa lelo ya damis benga sentiment dala muto yo ulaki kaka kisasa ya pam eza lokola ulubi na mema bureti Bendele. Nini boy? Nini? Luba na nini te ya? Luba, mukolu na kate ni ya mbuka ngai. Bendele, zule na mai, Oh, tudu peso wa dangola. Aqui é minha casa! Deixa só complicado para pessoa do Congo! Como é? Nós não vamos ir para que moane para tu na mabuco na ngai. Vou pôr nini makambuza la cachalu boy. Cuidado tudo pessoa do aqui da papa. Olha, deixa só complicado aqui, Deixa no pessoa do Congo. Yeah, papa, yeah. Moane ya muteke ngulala sutuka boy. Ah, éternel Dieu, Nzambe na bikamusi. Nzambe tikoto protéger ngala tentation maso ezosila koyela ngai Nzambe. Protection na yo Nzambe ezali kolo na ngala bandeko na ngala famille na ngala mobimba. Tika Eli abelela kinjambe, ye pa shobelela Nzambe. Papa, Luba, nini? Lalali awa ndina lalali awa. Olo tankisa sa. Eke komo boto zana na ndako. Ezalaka eke koya mesi la be na biso donc papa leki na ngai. Et quand on a souvent quand on va tout bima ndenge consigne papa les qui ala ke photo a dorango okitima mutu zomona keko wana donc azo ya ver ngai donc comme si na moto moko boye sala nga mabe moko boye ojikite zomona tout autour andako na biso na moni cimetière ya munene Bendele nzamba kosa ate omoni loko yo moni sikoyo nga lobi na lota kyango na banoko luka na banoko luka moma oyo nga na koyebisa ndota parce que na lota kyango zaki ya yo papa bambongo ezobungo na bapoche et puis nazomona statut moko liboso na yo bambongo so na poche na yo ezoke na statut wana nga na kanisi kutu batu ya ngula papa oyebi Bendele ninga za bo photo sunga ye na mabondeli parce que makambu ya zomona oyo il faut to associer na Nzambe ngana za mutu na yambie na mboka oyo bino bo yambi biso alors biso faut to sala trio poto sunga ndeko na biso likanisi nanga za boye faut to lukelongi na Nzambe et puis faut to kitana kini ngana ko kata ba misala nanga awa to kitana ndeko na famille na bango awa pe supi na kati ya ngula batu na Nzambe bazali oyo basusali na Nzambe na ndenge ya solo uyoki papa fuku senga bulimbi sindenge na ganga kiawa biso awa izala kama bitango su ganga pamba Olia mama bala jole la boy Olia cala boca Olia tudo pessoa da Angola desculpa muito agora eu tá falando mal tudo pessoa para vir no sul pessoa para vir aqui para sair do Congo
Olha, mas desculpa tudo, pessoa da Angola. Desculpa. Pour réfléchir, t'es? Osa moi si à soba. Moi ça bololé. Demandez bon yo permettre moi na kende retraite. Akena binzambe. Voilà mon Dieu est là. Regardez. Je ne peux pas permettre moi na mon kende binzambe. À dater de ces jours. Maman, je te laisse. Allez, c'est bon, on va se connaître ça. Non, na tinde ba mwa kende kuna. Non, na tinde ki kende kuna te papa nanga. Hein? C'est comment ça Lini? Quand tu me dis, tu es vraiment irresponsable. Maman irresponsable. Allez, na peki si modèle nyos tu azo kanga iti. Allez, moi na so akena lingomba mususu. Non! Nzambe moko. Attention! Allez. Ne me touche pas. Allez. Allez. Nzambi na ngai. Non, ça ndeni nzambi na ngai. Ata yo moko vraiment. Ça sangale na ngazonga awa. Soka na kei na okokate. Nzambi na ngai. Sala mpia na zonga. Salisanga lena na zonga na okokate, sai na okokate. Nalingaki makasi, nalingaka le mingi na okufa likolo ale. Mafuta neza bien te. C'est que to kende. Donc mafuta bien aux zones lokate. Mafuta no ya Kinshasa aux zones mopokola. Tu as des boutons par-ci par-là. Je m'adresse à qui? Ponika ndoto moya ngufezongaka nalala te. Ne me dis pas que l'autre est sous bon. Non, c'est pas vrai, Donc, ils sont là, kaka. Et puis, naloti naza na zemi. Mon de présence mo ekoti place nalalaki. Ezobendanga mwana. Et quand nazolota bongo nazoka pasi. Franchement, ça devient inadmissible. Même rêve, oh tu commandes, des rêves, oh, dans mon acquis, on a vision hier quand j'étais en train de prier. Na mega sur la pasteur, na bombe là que je suis obligé parce que tu es ma femme, il faut la vérité. Pasteur a 5 qui bisoto zonga. Il a expliqué clairement que mais ça il y a un problème, et puis non, zonga non peut ça prier. Donc prépare-toi dans 2 jours, tous zonga Kinshasa. Toi mécano ko sur la famille, peut-être il y a un problème. Ça rien de prier. Chérie, s'il te plaît, on ne prie pas. Tu vas coller là. Tozonga, pasteur Aosambela, Tozo solution. Le diable a toujours malin, mais na combo nzambe to longa. Ok? Tu avais prié le matin? Et pourquoi? Non, il faut le faire. Écoute-moi, la Bible nous dit, invoquez-moi, Nathan où il y a détresse, Nzamba Kokita, nous avons un Dieu tout puissant, nous avons un Dieu capable de tout. Tant on passe une single autre symbole à mis sur nous. Ayebi tena ayebi ke na eko se biloko yango yimoka eko tika nga zeleli nga wana na koti sek na ke na lingi te rock hein na lingi ko fanda suna moyibi te pardon moi ban na lingi te nzoka ne ba vino ni so bando sama ba dia mana yo na inde ko yiba rock nga na yeba ite semble na yeba te na fanda na moyibi na ya oyo mata so te pardon na ke si c'est bon na yo ki discussion mais pas ba ku fara ba so ba limbi sanga papa s'il vous plaît na ngaki na yoki kande bo discipline papa etake mutu na nzambe salinga pasi ngala to yebani etake mutu na nzambe aza pasteur
soki yo oza moto na nzambe moni nga na libota na nga nana moto oyo nzambe alobi ayoki epuis ozokanisa likambo na motema ye yebi so mbamoko olembisanga na evio te euta na yebaki mwa bana mwana papa komi tosape kitisa motema fanda moke tosolo oza moto na nzambe zamene komi tosape yao tofanda ta moke tosolo kitisa motema omwena ngani wasamba moyo wa buyesuke na mule ngani wasamba moyo wa mema kama mwena likenga ngani wasamba moyo wa buyesuke na mule ngani wasamba moyo wa mema kama mwena likenga moye mu bilumbu moye mu makinga ngani wasamba moyo wa moto asamba moyo wa nye wasamba moyo wa ayo yo yo Papa. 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 La femme Flemish. Natasha de Benonini. Iloko nini oyibani babongisha te. Ngani setafeni bino. Iloko nini kuzanga poluyibisanga. Iloko nini oyo ngai tate ne bino nasala bino. Soki mabe eza ditide. Bakoma. Iloko nini oyo bato babongisaka te ngai naza tate ne bino. Papa biso na otosenga so tosaki o mabe olimbisa biso eza ndenge mabe te biso tokende koluka nde elongi ya nzambe ya solo baleki na yo aza clair te ata yo moko monaka ye te vraiment ndenge azalaka babikeko oyo atiela biso na ndako estce eza nde mona babikeko oyo ezalaka na katholike yo moko bandi kofandaka ti nde kosala makambo alobaka estce arespectaka vraiment doctrine catholique papa totala vraiment bien na moyibi nde manaja vraiment manaja papa moyibi wana eza normal te moto asalaka mosungi na biso azalaka nde ye toza na se ya makolo papa yokana biso papa aza mosungi na biso te le sel mosungi oyo toza na ye papa eza nzambe oyo apesa ngai yo mpe mana libota na mobi okimia oyo ye aza mosungi na biso te aza na misala mabe papa okotelaka ndeko no poani manaja mpo akoma oyo akomi boye papa eza manaja te biso na ndeko na ngai nde toza bonana tozotelengana eza biso te papa makambo bibiso azoloba aza na raison biso mpe toye a papa soki yo obandolandaka makambo ndeko na yo bapriere ya ndeko na yo papa soki yo na ye yo otikali na ndeko na yo biso mpe tozwi na bandeko na biso tokenda biso na priere tokefaa na biso la bible dit la nature peut nous enseigner na mokili balobi bazwa mokano na kanda te donc komi tungisa te kitisa motema parce que nzambe ali pourquoi permettre likambo esali papa nakoki kokitisa motema ndenge nini bilambo ezalaki na ndako mwa bana wanya ye azwi bilamba akeli peut-être yo ndo comprendre te bible ezoloba tout concourt bien de ce qui aime Dieu nzambe ali pourquoi permettre et puis alors faut yeba ce n'est pas que ta femme est mauvaise te mais ça esprit d'envoûtement c'est ce que le Seigneur m'a communiqué pendant que dans sa discussion dans mon esprit mon esprit de mort yo kutoza na devoir parce que je sens que tu l'aimes mais faut vendre terre ressemble la pone comme moi dans toto te bitumbeza molimo kutu moment on ne pesami et ça ne moi malamu o singi sur sa vie de prière na ndako singo sur la même avec Pascal Mukuna donc et ça des moments où tu vas prière à ma casse vraiment ya la prière à combat et ça na seka de façon qu'avec Mukuna tu l'as pasteur c'est les massages na ndako ba prière toka au moins pour délivrer bible zolo banque so on dimelo obikisa yo na libota na yo papa c'est que ndenge madame azawana soka azwi délivrance makambo ekokose non tout est possible à celui qui croit comme tout ça donc yo ndima kaka omona mamzamba osala na ebisaki yo e otikala okoma ndo ndima ke tozala na nzamba solo donc nabi que na rotiko boete to tika nyoso maboko na nzamba to quand Seigneur merci aux amalam kolo yo permettre les kambo na kutana yango afin ko confirmer bitumbo eza AP longa yo kopesi na tiki mama via wakei na nzela zo kende na lingi osimba motema na ye na sengi kimbia na bomo ya papa rok na libota mobimba kolo Yesu Kristo délivrance na ingela natali ko télémer l'esprit nyonso et compréhension au diable à télémisi na combo na Yesu za la nul et sans effet
ngana za tata ne bino ngai moko ndenge toujours fanda kana mama ne bino awa lelo ibiso toujours yuka kaso lizo sala biso malamu yo yebi quand il a envoyé ma place causalité hein eh yaya tika bango tika comment la passe tika bango allez bon tellement bon ça blonde on a mis au kende place biso dozo manager toke place dozo manager toke dozo manager toke tokufuka mela muta mokilité tokoza esclave bata mokilité yaya kanga porte donne ton Merex Bazan de sang donne ton Merex Yaya soki olingi oyokana no bien soki olingi toyokana nao malamu tozala malamu ngai na yo bano bameka suki obima te bazala awa ti mokolo ngai mona koya provision Nathalie Keboy. Redonda Morex. Na mulangi na zake kutu kukata pe. Luposa nisi. Lukubima te. Nathalie Keboy. Ijula mesuani mutangi la kumi kuna kwa kakwa lule dikwa chichoja Shilwa samba muyu wanye Ayo yo yo Maman, nalobaki rappeler ngai, j'avais une réunion avec Maman nani, maman chouchou diamokuna. Si naïf ça que rappeler ngai 1 heure avant. Maintenant je suis en retard. Voilà. Nous avons une réunion maman Odia mais je suis en retard. Bamona pasteur Yaseka en retard. Ce n'est pas bien. Un représentant de l'église Yaseka a été en retard. À la réunion, on a convoqué une réunion. Voilà. En tant que représentant Yaseka, on a cause de la retard. Maman. Et puis, on a tindi banana ngai. Bakende nanda ko ya bati de bazwa leki na bangwana bay ayat baya na awa ngana me mai l'église ou bien baya na l'église directement comme toza famille mo bana retraite kuna mais pona nini yo on dimiti de na makoma balanda ina ndako kasi tata na mona kiboya biso bazana na yango ana na lobaki na atide na ndeko ni ba quel retard par rapport à quoi pour ngamu na tindi bano ya ngai bango déjà bazana mabondeli déjà bazana bana babongwani déjà et salini te kotuna ngandi ngona te nga ikopesa ngakanda po bawana bazana no affermiti mais otindi bango siko bayete ko babongo te kopesa ngakanda siko bakei balandi leki na bango bayete siko baza wapi tozo bango ndenge nini pielo boyebi kune pa na bango papa moi je crois que na niveau oyo les niveau moko on doit vraiment lutter mais problème ils ont makasi mais il faut moi j'allais préférer que papa tout ça là vraiment concentré na prière. On doit maintenant entrer et puis qu'on gagne mon limon parce que restons comme ça avec la distraction et puis de voir je sais pas des papa zo kanisa ke tokene ndenge moko ya kibomoto kozuko kende kuna to plus de rotika la kuna et puis avant d'aller il fallait tout fanda to se concentrer sur bon Dieu comme on ça déjà que nous peut ça non par là les diables profitent non écoutez mes enfants nazo silikato nazo mona mabe pona mama koki kotinda te bakoma balanda leki na bango moko bayebi famille na basali non affermi bino nde bazali affermi bino boka kokende et non bango maintenant bayete voilà nini retenir bango ayoka na lobi boye bimbisanga to sala ndenge pielo alobi to bondela si makobondela nzamba yebi pour la visitation nzambe nzamba ko visiter bango ata isika bazala na yo lobi awuzana na nyona mama chouchou odia mokuna bozela tika saa zewa ne pa na ngai na pielo na ndeko na ye to kosala tika saa zewa na moto na ngai na pielo na ndeko na ye to kosala yes kende le nyona yo ok merci opesela nga mama odia mbote j'ai confiance akoyaka na le nyo aba mama ok merci baya ndo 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 ndo
ndenge toza boye tokobunda na nzoto tembe na molimo bitumba toza nango esengeli tomikotisa makambo elobi na biso te kotambola likolo na basikolo tokopesa yango mitindo te ekotosa tokopesa mitindo sika bisika tindi na ndeko nayebake ye soki bakomi na ndako wana eloko moko te ya mabe edomine likolo na na kombo na yesu masiya natelemeli milimo nyonso ezali ya yo te likolo na libota wana esika tindi na bakoma bazairi après avoir kovanda kotala ke na bandeko toza na bango namoni ke fona ya kokutana wana bureau mais problème makasi na yeli na bureau na yo bofe ezali problème ya madame na ngai vi ya wani meme vi aza na ndako te souple monsieur je travaille bon nazolinga nayebisa je travaille parce que bato nyonso basi bandimi nameki kosolola na Martine Mbuye na Londres ayebisinga ke non solola kaka na mesela be yango nalobi ke naye nakutana na yo na bureau ayibi te donc oye mpona ominimize ngai pofinga ngai po ridiculize nga te nakoko lokola bino bobalaka donc biso lokola tobalaka te ozomona biso bazoba bima bon sors je te dis sors dans mon bureau sortez s'il vous plaît pona kobima nazobima mais pona madame na nga naza na besoin mwasi na ngai pona dépenser mbongo pona bala ye nazoki ofele te eloko nini bakoko bongisa te bato nyonso bandimi tu peux sortir bato nyonso bandimi bo bato nyonso bandimi nazoyebiso biloko bato nyonso bandimi bato nyonso bandimi etikali kaka yo bofu na nga ekelika nini bakoko bongisa te je vais te dire ceci Via, c'est ma petite soeur. Aotia sous ma patte naïe nanda kunayoti. Bon, c'est ta soeur, c'est ta petite soeur, mais c'est ma femme à moi. Je l'ai mariée officiellement. Hein? Oh, mais nako kotika pe boyete. Nako tika te po via za moi na bali na mbongo. Biso to tika raté. Papa, en tout cas, tant que nous avons na yo boye, papa na ye tina bureau, na kutana na Alain, monsieur l'abbé Alain, to solo la na ye. Batu nyonso si bandimi que moi si azonga na ndako, monsieur l'abbé Alain nde azoboya makambo nyonso lobi que moi si akoko zonga na ndako te. Hein papa, likamu nini ya moi si na mobali obakoko bongisa te. Papa, monsieur l'abbé Alain a commis le kolanzambe na kati ya libota wana. Monsieur l'abbé Alain a confirmé que ngana yibi mbongo. Et conscience personnelle, ezo yebisanga ke ngana yibi te. Mbongo na ndako na ngai. Naza mutu munene papa. Kola na ndenge nzoto komi kebo ete mbongo ezali susu te. Na koko yiba te. Mais papa ta na télémission na nzela boye motema kosuka. Madame Azate naza mal répété na famille wana ala zanzambe binji nkwambilebi mumani moyo amunda munshikila mwana balume mungenza cha musango mwele ba mukajani mehandia
nazata na mwasi te mwasi aze pa na bango ale nzambe na famille na biso toza bakatholike ya kala papa je t'ai compris. Est-ce qu'on peut aller au bureau? na le communion à 13 ans. Non, viens avec moi au bureau. Viens au bureau, on ne peut pas parler d'une affaire comme ça chez nous. Azana bureau de l'ingata comme on a été. Koloba boyete. Naloba bongo te. Yaya, ngana yo esi meto moni yale. O yalo bi mtolongo lango azate. Benga ngata chérie maman ndengo ya ko benga yaya. Na benga yo chérie trop na komi cassé. Moi ban. Eloko nyonso ngai nazoyebisa yo na kokotambola na banzelo nyonso oyo likolo na yo emi nalingi nanga te olinga te omoni nga nalingi te omoni nga ndenge kaka ye alasi alobaki akuisiti nazokomprendre te soki ekomi kindoki ya bacongolais to nini même problème onga na ye parmi baproblème na nango madame nanga na butu nyonso azoreve donc azolota kaka ekeko horrible kaya ba ekeko je sais pas ezokokana ndenge nini nayebi te nazokesoi na combien de temps nalotaka kaka ekeko papa monde na ya nazolota nzoto malili on dirait nazosentir ye mpenza on dirait réalité moko boye ndoto wana donc mikolo nyonso papa n'arrive plus ya kolala bébé loba ata bébé papa aka kimema walu kidinzambi wani tongolo batalanga oyebi ke nazwi tembela kotala via ntango namoni kamumayi via bune na akayichintwa ya via bande ya bato kaba sala kala maso nyonso na yebi tata mosa complète pona nini kusala basaladi wine misu ya oyi bazali ba promoteur ya mwashine o nanga olandre nga chagite papa bangi atanga ite tima imilie ngatu yine ndako ne yo ozo kusala biso ozo mini ozo kumane ijana kuna friti moko buyi bataki shiko ile congelate area ikanga makingara si isidi shiko uyibi nguwa ni saka wana look Bapangara sosoli bapinga batonga baina bacholanga bapinga batonga baina bacholanga wamilongo namonako banga nakongo tika tembe bebeke tomona nzambe na yo ebaluka mabote nakongo tika tembe bapinga batonga baina bacholanga bamama siferisi botika yesu te nalapinda yo kisusuka nalapinda yo baina bacholango bachola bainango ozokinyutano basimato Du mouvement à Argenteuil. Richelle exotique chez Rachel Maninga, Argenteuil. Un endroit idéal pour vous approvisionner en denrées alimentaires exotiques.
Richel Exotique, chez Rachel Maninga. Au 24 rue Paul Vaillant Couturier, à Argenteuil, dans le 9-5, en pleine région parisienne, à côté du centre commercial Géant Casino. Richel Exotique, vente de produits cosmétiques et denrées alimentaires exotiques, spécialités africaines, voire congolaises, des légumes, qualité fraîche, bitekuteku, épinards, pondu, ngai et un peu de kwanga national. Du cabri, ntaba, yakolamba, ntaba yakotumba, ntaba ya Poso, ntaba ya Londres, na soso, poignonso. Tous les vendredis, Richel Exotique met à votre disposition des plats ntaba naturels, goût d'origine, brochette, Thomson yakotumba na makala, mayebo, kilebu, sakasaka, bitekuteku, misili, mukiongi, mikungu. Spécialité à Bangwash, à la commande, Nanzungu pour tout le monde. Loboko ya Yemei Mama Rachel Maninga. Oyogu. Un accueil chaleureux vous est réservé. Richel Exotique. Notez bien l'adresse, 24 rue Paul Vaillant Couturier, à Argenteuil. Téléphone 06 14 21 47 61. Richel Exotique. Ya beto omoni kana tofandi eza esika tokutanaka biso na biso, c'est-à-dire esika toza na posa ya eloko ya mboka otamboli partout alfa mona yango toyaka biso mpona kolamba olamba kitoko biloko ya mboka. Richel Exotique, le seul et unique en plein cœur d'Argenteuil. Pour cela, mais la whisky n'est pas Argenteuil. Le régime sur la valdoise de la na Richel Exotique chez Rachel, Mukiongi Kelawa, Kile Kelawa, Sasa Kelawa, Mano Sabe Sosayo Kele, Mama et Koboya. Maninga, Yomoto la Kisanga. Pour un séjour agréable à Kinshasa, capitale de la RD Congo, voici un lit rêvé, un cadre idéal pour passer un temps de votre vie en affaires, en intimité ou en famille. Aussi pour graver dans le temps votre fête de mariage, d'anniversaire et autres activités similaires. Et pour donner la réponse à la question de votre appétit, le Guest House Mbumba vous offre ses services de qualité dans ses appartements, en salle de fête La Fortune et à son restaurant moderne avec le menu étranger et nationaux. Vous avez une seule adresse, Avenue Boula numéro 5575, quartier Bisengo, commune de Bandal. Référence entrée bloc commercial de Bandal. Diplomate, homme d'affaires, responsable religieux et autres. Vous y trouverez du confort dans nos appartements meublés de 3 catégories. Catégorie A, une chambre, un salon, une cuisine et salle de bain moderne. Catégorie B, une chambre, un salon et une cuisine et salle de bain moderne. Catégorie C, des chambres, un salon et une cuisine et salle de bain moderne. Appartement meublé avec internet, wifi, téléphone fixe internet, télévision avec écran plasma, avec signal satellitaire et local. Les appartements sont à louer. Électricité, y a rien à craindre. Un groupe électrogène de secours de 100 kVA et système solaire inclus. Restaurant moderne avec menu étrangers et nationaux. Contact plus 243 81 077 50 27 plus 243 99 077 50 27. Notre adresse email guesthouse-mbumba@yahoo.fr. Guesthouse Mbumba, la différence c'est la qualité.